Soir na ye na yo wasiswa e wasiswa na ye na yo. Bakangaka likofi na loboko mama yayokangi likofi na motema lelo anga papiterse ebemba susu matanga te mwana mawa na milela ezalaka liboso soki totali bana ye yozongi mwa nsima. Nakokaka kutu te ke yosilikanga motema pasi ebela bavaler mambu de pouvant leader de l'autre côté koswana na ntango akabunda na mpokwa zala na yo. Ngeni wara masamba. Ngeni wara nzambe azala na yo. Mama Irene Ikta nzambe azala na yo Irka na Bengazi. Bengazi. Gino Bilele. Superette du quartier chez Mama Nisha. Superette du quartier chez Mama Nisha na Virisha Tillon nzambe azala na yo. Ah, elongi na yo mama Angelu mobateli ye. Para, para fifi Modi yo. Para, para fifi Modi yo. Tunaka nanu liboso ya kosala likambo mwana oyo bangaka nde makambo nayekobina nayekosepelisa nzoto bampangio nazali mwasi ya bato yanga kitoko resevera molongani nanga kafeo sindi nakodesevoir ete bongosa nango lemba ye bilamba tonda nango be sanduku zomi nazangi mayele ya kosepelisa yo te nalamuki batongo etana nakuti zamba nabukisa kilo bafleur na maboko manga moko nabaki mpungu mpungu misato mpo nayebi olingaka banyama edino. Edino yo za fin moto aleki yo aza te oza suka libulu ezanga suka mboka koswa kende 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 donc yo leki. Edino image elo na osenga yo chikote bango. Edino image banza sango ya Congo. Yambo ya kobanda masolo na ngai napesaka mbote na baye nyonso basungaka Edino image mopanzi sango monene ya mboka 5 étoiles de love étoile d'amour le véritable diamant noir mon docteur Jean-Baptiste Tenga et Gingombe na kati Afrique du Sud. Awa eya nde makambo ya koyemba, awa makambo ya koloba mingi te mais koyemba nde. Fane Bajo, Fane Bajo aza moko ya balanga nzembo, asali pe parcours na ye eza mwa molai, ye moko akosola na biso mwa moke, mais tolinga toyeba Fane Bajo na poto aosala nini, toyebi ke abetaka musique mais ba projet na ye pe na kati ya musique eza nini. Confinement pe yango oyo est-ce que azo se retrouver azo se retrouver te, tolinga toyeba yango. Bonjour Fane Bajo. Bonjour. Vie na ngai Edino image panza sango ya Congo. Awa eza su makambo ya vie te, awa eza su makambo ya vie te, awa eza nde mosala. Mais kiya tokobosana te. Tokobosana te eh. Ya ndako ezali. Namoni omemeli ngai maestro Dustin. Po oyebaki lelo eza makambo ya koyemba? Si si nayebaki vie, nayebaki ah ekoma ndenge wana. Ah, ekoma ndenge wana. Moto na moto boyebeli na misala na ye, c'est ça non? Oui. Ah merci. Alors balandi baolanda biso ya lolo swami na vie nanga César Ngadi bali bayeba Fane Bajo. Fane Bajo abandi miziki wapi? Fane Bajo abeta na orchestre nini? Fane Bajo lelo na poto. Mikala ko expliquer biso nanu. Bon, en tout cas, bonsoir. Moi tout bazolanda biso donc naza ama donc na micro Edino Image. Nazomona mpe mwa moke timide, eh, pourquoi? Te, naza timide, toyebi kaka makambo, koyebi kaka eza tobima te, bapalin, donc eza makambo maladi oyo, bacoronavirus, donc tokozala na esengo te, eza basango mwa mawa vie. Donc en fait nga parcours na nga musique ebandama banda Kini. Ya teke na bandi na poto, tobandama na orchestre ya quartier, nazala na baage mwa moke quoi. Si baparcours eza ebele, vedino poso na botanga. Bon, mwa moke kaka, mwa moke, parcours mwa moke kaka, kokende molai te, mais mwa moke. Nga parcours mpo nayebi ke oleka mpe na Maison Mère, tomonaki yo mpe na Werrason awa, bozoyemba na elongo, mais to toyeba te, pesa biso identité mwa moke. Wa makambo wana yanga na vie Wera wana, vie na nga aza ex président na nga vraiment, donc à l'époque là. Donc tini aza na Kin parcours, donc avant nakóma ba mpo bavie Wera, naleka mpe na baorchestre ya Nokolias, naleka na bacollège de noble, naleka na batoniatonia, nalongwe Kin na kati Brazzaville, nabeta mpe na Extra Musica ya Gigi Fall. Si donc yebi kaka parcours nde ezala vie dino, donc eza molai vie. Bon, awa sikoyo na poto, Wenge epusana, tovanda, mais oza timide boye mpo nani? Namona nazomona neti ozo rêver o nini. Na timide te vie, donc. Mais solola, solola, fale bato toyebi boye te. Nazoloba. Tomona neti oza neti ya maestro, omona teke neti aza malili, hein? Te, ndeti kaka climat ndeti kaka. Oh, c'est vrai, hein? Ah, c'est bien. Alors Fane Bajo, hein, solola ko. Vie, nazosolola vie dino, naobangela te vie, oyebi kaka nde. Bon, maestro Dustin, betela biso na tosengala mwa eloko moko mpo toyebi ke na koloba okoka te, le mosusu na loyembo ekofungulu mwa moke esprit. Naza partout, yaya. Ah. Bongasa nango lemba ye bilamba tonda nango be sanduku 10, nazangi mayele ya kosepelisa yo te. Nalamuka batongo etana, nakuti zamba, nabukisa kilo bafleurs na maboko manga moko, nabaki mpungu mpungu misato mpo nayebi olingaka banyama. Edino, zwa mpe tyakuyo, nalakisi maloba ya bolingo alobelaka yo na absence nanga. Ada Bombale, Dustin ye, soki esava pongi epekisaka te, sila mitema umba jepigolama watarega fana bacha. Oya seko kino liwa ya mosapinga, nalatisa yo pete ngonga Nzambe ebeti na likolo, basanto babenisi ya muyanga na yo. Bajo Akinzo, nalinga na motema, Akinzo, nalinga na miso ya reta, oh. Nayeba yo jalousie, mosala na yo se kopanza mabala ya bato, okopesanga makanisa mabe na boya, nsima na ya koregretter mama vie nanga edino. Oh, oregretter nini? Oyembi makambo ya oregretter, oregretter mpe mbala moko. Eloni esali oregret? Trop vie, donc. Eloni esali oregret? Bon, na miniti oyo na boye vie na opense mwa trop, donc. Ozopense na nini, papa? Na maxi single ezoya quoi. Donc degré nayembi, donc nga mo epie nga mawa. Epesi oyo mawa po acoustique, babi mikolo nde acoustique. En plus otobeta eloko ya fe Pepe Kale, neti kaka oyebaki ke 2 jours après 2 jours awa eza hommage na ye. Si, ah, nde toza na Europe, toza na monde ya net quoi. Donc, net mi circulaka, donc. Donc ozoyeba ngo? Oyebaki vraiment yango, nakotisa evi mwa vie ya mpani. Est ce que mwa eloko so ya mpani ya moko ya tokozwa te, à part wana, ata mwa moke kaka, ata mingi te, moke kaka, mwa leya esala mpe bien. Beta mwa leya wana kaka, ta mwa ndambu kaka, et puis esala général de Gaulle mwa bien mpo, hein? Nakotunatuna. Toleka, maestro. Nakotunatuna nani. Nakotunatuna nani, nakotunatuna na nani, ngayo liwa ya Lea mama. Nakodefadefa wapi, nakodefadefa wapi, nakodefadefa wapi, ngayo liwa ya Lea mama. Leo tiki bana na emotion, yo tiki bana na emotion, yo tiki ngai sol emotion, ngayo ponga na ndimi te. Leo mobana na emotion, yo tiki bana na emotion, yo tiki bana na emotion, ngayo ponga na ndenge mama. Wana fane bajo nasi esala ya lolo swami kitoko mingi esali ve nanga ngadi ya Willy Kunda. Ah, Dustin Maestro. Wasiswa, wasiswa, na ye na yo. Wasiswa, wasiswa, na ye na yo. Bakangaka likofi na loboko mama, yayokangi likofi na motema lelo. Anga papi terse ebemba susu matanga te mwana mawa na milelo. Ezalaka liboso soki totali bana ye, yozongi mwa nsima. Ezalaka liboso soki liakisa conseil, yozongi mwa nsima. Ya mbala ekomi rala ya leo ya kotikanga na bana ye. Wasiswa, wasiswa, na ye na yo. Wasiswa, wasiswa, na ye na yo. Merci, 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 merci. Nabandi ya lolo swami, soko ça d'accord, en tout cas beta mwa maboko esala mwa bien. Vraiment plaisir na ya Willy Kunda. Vela ngangadi na si boyoki mankunga. Merci, merci, merci. En tout cas, Fane Badjo. Edino Image. Ah, ngongi toko boye. Formation zwaki wapi? Les formations euta na palais, hein. Na orchestre palais. Oui. Pe koyoka pe noko lias trop. Koyoka noko lias. Ah, obike bolinga noko lias makasi hein. Aza papa o maka. Tovani ne tembele, hein. Tovani tembele na poto awa. Kaka na wenge te, wenge pusa tovanda to na Noko lias ezaka wenge pusa tovanda ya poto te. Noko na bande bande Afrique. Bande Afrique to ke lemba salongo wana tondo préparer là to préparer album Race de vainqueurs. Race de vainqueurs, ouais. Ouais, donc ina Race de vainqueurs tout ça là wana ti ngana na ki na ko bendana. Tika bango, ouais. Na tika bango na kenda pe mo mouvement pe o dans na tangi ka quoi. Mais obi ke vraiment bosali combien de temps na Emile Elias? Na noko Elias. Banda bo banda wenge pusana to vanda. Pusana to vanda donc ngana noko ma pusana to vanda to loba neti 4 ans et demi. 4 ans et demi. Ouais. Bozaka ensemble. Boza ensemble toi. Alors wenge pusana to vanda eza composé na ba combien de chanteurs? Boza combien na groupe? Donc na groupe nde toza bon toza ebele. Boza ebele hein. Toza ebele, toza mebele. Oh kotanga ta moi quelques musiciens ça fait bien. Hein? Ba collègues na. Tokotanga neti na mission tozaka bongo, toza Mazembe. Oui. Envie Mayonnaise. Ouais. Pichou Mena. Oui. Serge Mabiala. Na ye moko leader noko Lias aza wana. Ah. En tout cas, félicitations à Noko Lias. 4 ans déjà, Wenge Puissant Tovanda eza koexister, hein? Ouais. Mais nga nakokuta. Oya kokuta bango. Donc ezalaki déjà. Ezalaki déjà, nga nakokuta. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. En tout cas, félicitations Noko Lias. Na poto apo mutu afandisa orchestre 5 ans ou 4 ans eza mpenza dur, parce que tomonaka bayaka, basanganaka, bato bapanzana panzanaka, mais bino bovandi. Alors baprojet ya Wenge Puissant Tovanda eza nini? Bobita bobeta album ya single na bino awa, mais namoni eti bozo manquer un peu promotion, hein? Ouais, ndenge olobi ka ve dino po promotion ezalaka mutu moko te. Eza mutu moko te. Groupe Puissant Tovanda eza orchestre oyo lelo eza te kele mosusu tokokompanie noko. Eza groupe oyo tobeta da album. Tobeta album, eza ya ngai, eza ya Mazembe, eza ya Mvi, eza ya mutu nyonso. Donc promotion, soki bolingi eloko na bino, so babidaka ke album ya Puissant Tovanda, bayebi ke voi nanga eza na kati, ya master bo eza na kati, ya noko lenga na osala promotion nango, mosusu mpe asali promotion. Promotion ezala ndenge wana, vie eyaka teke noko ye moko abike mosapi moko esukolaka elongi te. Totia mpe vie poa, bien si biso tokobeta ya biso mpe toyebi ke noko da aloba da ke atobeta moto na bezo abeta album na ye, asala album na ye. Tozala na poto, motu to azoluka, donc toya koluka moto azoluka mpe lobi azala mpe bien. Donc lelo na kati nde toya boye na kati ya poto, Fane Bajo, musicien ya Wenge Puissant Tovanda, c'est ça, non? Eza groupe, donc en fait tosanganaka. Bon, eza groupe mpo na lelo musicien Puissant Tovanda yango te. Ouais, tobeta wana Pusana, oui, mouvement na biso. Mouvement na bino, hein? Ouais, mouvement na biso. Ah, c'est bien. Alors na Wenge Puissant Tovanda, Fane Bajo, bosi botamboli mpe bamboka, hein, mpona bamusike na bino kaka? Tobeti trop. Tobeti baAllemagne, baSuisse, baBelgique, donc partout tobeti trop. Bafestival aussi? Tobeti, mais bafestival mosusu eleka, vie dino yo ozala na témoin. Omona ndenge elekaka, donc omona make, donc bakilelo vraiment. Bakilelo, hein? Bakilelo vraiment, donc le biso tokendaka ata na Paris ya vie dino mo omona tekele ezalaka tout l'orchestre batisaka biso tobeta awa. Orchestre mo ekoka biso eza te. Ya solo wana? Oyo naoloba eza vérité, orchestre eza te. Donc na kati ya Paris eza kaka Wenge Puissant Tovanda? Bagroupe eza nango no ntango bakombo bato ya bagroupe te, mpo nayebi kaka bato babetaka bakombo bagroupe, nayebi te. Mais lelo awa na Paris awa, so omonaka lelo orchestre biso ekoma pele mosusu wana mpe chaque mercredi répétition eza. Idéologie wana euti na Puissant Tovanda. Puissant Tovanda. Mpo noko mavanda bi te, babaka cimetière eza bapoto ya cimetière ya bamusicien, mais noko bi te, faut torepetaka le torepeta bongo, moi sikoyo le torepeta bongo, toza na cohésion. Omwake so abike danse, boke gauche, boke gauche, danse, boke droite, boke chant, toyebi ke koto noko so aza boye, nga fona pointe awa, Mazembo apointe awa, Amvi Mayonnaise apointe awa, yango esalaka force. Alors Wenge européenne ezala kaka mpo nayebi ke bino kaka bino bobeta na Wenge yango te. Soki lelo ke makambo ya Wenge européenne ebeta, bazwaka kaka bino te mpo boza makasi to mpo bazanga bamusicien? Bon, wana nayebi yango te. Onayebi yango te? Oyebi bino kaka Wenge Puissant Tovanda? Nayebi kaka Puissant Tovanda, mpo na Europe na mitu eza nde Puissant Tovanda. Ah, Puissant Tovanda. Alors la confinement, bo se retrouver? Bon, nga napesaka conseil trop mpo bamaster na so ya musicien. Naloba yango chaque fois, nabi toza bamusicien, tobeta ba weekend. Weekend okozala mosusu vendredi, samedi, dimanche po obeta, mais eloko ya liboso eza kayu. Eza kayu. Faut ke na kayu. Donc Fane Bajo akendaka kayu? Nga mabama tongo, nga azali mosusu nama na boulot na oyemba, nga bakabeli nga balart na boulot wana, oye na osalama na otravaille na bakabeli nga malia mosusu na mpe: "Ah, mon frère, tiens." Omaki ota mpe mwa moke mo mpe sungi o mpe na mosusu na pause quoi, ba 12 heures. Po nga na nde na boye na mitala nango, nga moko Fanel vie, naza na charge, na bana, na bana lelo, bana wana, donc mbongo eza bambongo, bacadeau, bambongo, makambo mosusu yo moko otalamaki, faut ekayo po tofuta bacantine na bana. Bana batangaka, vie na responsable, na palin, na mwasi, na bana, vie ekende na ndenge wana. So mbongo ya ndule ya mbongo esungaka biso. Bose retrouva mpenza. Obeta ndule maboye na ntongo, sentiment ke: "Ah mère, zwa okekesa mwa course." Esali mpe bien. Esungaka biso mbongo wana ti omonaka ve dino okosa mpe baprojet mosusu ti lo omonaka tokota mpe bastudio, obeti mpe mwa nzembo no, eza mpe bambongo wana. Po mbongo ya kayo tokenda koluka eza mbongo wana eza compte à part ya ndako. Ya ndako. Yeah. Ah. Yeah. Merci mbongo ya kayo eza compte à part ya ndako. Alors maestro, nayebi te tokozwa su mwa ya morceau moko mpo lelo tosepesaka balandi na biso na loyembo. Ouais, si. Ouais. Fane Bajo, toyokani su. Oyo tosala acoustique, Si. Bongo balobaka yo soki ndenge nini. Kaidojo, yoko tobanda makambo yango. Oh, Mimi Love. Mère Malou déjà kenda, totikaka obe na yo. Otikaka Mimi Love. Mimi Love, oui. Bumbu. Il faut obundaka, mono courageuse quoi. En tout cas, wenge pusana tovanda. Zakina nakosenga yanga na ezala bolingo mama. Françoise Louvoilue LK oyo kansango mpo ngai mabanzo eleki mingi. Edino image kotuna Zaki nde nani ye. Bacho akotuna, mama akotuna, onga nakotuna, oh, bana nyonso ya Paris bakotuna ye. Awa na poto tokotuna, oh, lafunu mama ya ntina te okoya kokufa liwoyo ya somo bato bakokima na kolela. Zakina nalela ndenge nini ye. Donc olingi kosala yango te, osali yango kaka. Napesaki yo vie. Ozoka tempo. Si. Mon général. Ah, mon général. Zaki, Zaki, ya solo bolingo ekozalaka bato babale bapesani mitema. Zaki na misi balingani, mokili elingi boye te. Pesanga loboko tokima mboka ya mosika, topemisa ata nzoto die. Zaki, Zaki, ya solo bolingo ekozalaka bato babale bapesani mitema. Zaki na misi balingani, mokili elingi boye te. Pesanga loboko tokima mboka ya mosika, topemisa ata nzoto die. Napesaka liberté, nasala makasi mpo nazwa yapesa ngai makasi oyo nazwi, yapesanga liberté, nasala makasi awa. Nga fanele anganga mawa trop, nasala koko boni ye kote bandima ngai Edino image na Paris ye mbote mingi. Zaki, Zaki ye, ya solo bolingo ekozalaka bato babale bapesani mitema. Zaki na misi balingani, mokili elingi boye te. Pesanga loboko tokima mboka ya mosika, topemisa ata nzoto die. Tika mindondo. Tika, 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 tika mindondo. Nayekobina, tikanga nasepela. Bana baco yaka tobina. Tunaka nanu liboso ya kosala likambo. Mwana oyo bangaka nde makambo. Nayekobina, nayekosepelisa nzoto bampangio. Nazali mwasi ya bato yanga kitoko, réservé na molongani nanga parfait. Sindi nakodécevoir te, yopesi ngai mbote, ngai nandimi, yekomi lisusu tobina na yo na mizika okenga na boya te. Yoluki ngai makangu wana nde jamais. Osilisi nga loposo lamour okosi yude. Okomi nde kotangela nga epa nasalaka e. Okomi nde kobinisa nga na contretemps. Douste oh, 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 tika mindondo. Tika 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 mindondo. En tout cas vraiment Bedino ngai na respect. Bedino te batika yo batika yo. Merci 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 Dustema Dustema maestro nayebisi yo makambo oyo osuka wati obi makambo oyo tobandi yango. Vieux kam tobandaka te vieux. Tokende yango kaka. Yo kam tobandaka yo moto obandaka. Tokoyeba moto na misala na ye. Alors musicien faut yemba nde mongongo. Koyawa te awa awa ya sans tricage acoustique eh, maestro. Yango ti. Yango awa eza kaka yango tokobeta yango nde boye. Ah c'est bien. Tobeta yango boye soki oyebi koyemba yaka soki oyebi koyemba te ah oyoka soni hein. Beta nde yemba nde. Omoni moto ayebi na koyemba te ve kobengisa pe te na émission no. C'est vrai. Awa eza ya kobomba te. Ya te koke studio obeti apo bakesa elongo babongiseli yo. Eza tobeta nda live. Ah c'est bien. Alors en tout cas vraiment esali le véritable diamant noir bien, esali aussi 5 étoiles de love bien. Alors toto yeba sikoyo fane bajo na studio. Ote kobimisela biso nzembo ya coronavirus. Sikoyo ozobimisa susu oza susu na kati ya studio o prépare biso nini? Balobi bozwaka eloko moko ya molai te. Eloko ngo eza nini? Babi titre nango eza kaka non oloba te baoyiba. Oh, bakoyiba yo soko mobanga baoyiba. Efe baoyiba makambo baoyiba sesila nango ti. Bakoma kobimisa na bango babimisi bato bayoki. Ve na obengo na kuzu. Obengo na kuzu ouais. Na privé quoi. Ah. Obengo na oyebisa. Ah c'est bien. Alors ba projet ya Fane Badjo na mincho programme nous ani. Bon, ba chanson de Jesili donc etikali siko donc tondo zaka confiné mais si là. Oui. Pour na ba attaquer ba clip donc nada après. Vas-y après. Nembeli Gino Bilele. Oui. Gino Bilele. Le japonais. Roi de la forme. Roi de la forme. Et bon, Geni Wara Massamba. Geni Wara, c'est mon beau-frère. Mon beau-frère. Donc, yo, ajouté. Geni Wara. Azadana nzembo da donc il pose avec un confinement. Dana beta kukala. Ah. Ouais. Ah oui, parce que so azaki na katité ingo ça bien té hein. Geni wa wana bof mo donc lelo so naza fanel boye pe. Bof nanga contribuer quoi. Ah c'est bien. Faut za ba beau frère ba beau frère mo ya ba cool. Aza lokola moninga na yo. Bokocha bien bokende pe boye mo ya te. En tout cas Nzamba bolingo. Siko biloko yango bimaka ndenge wana po toyebi ke musique etambola pe na mwa makambo mo boya. Makambo yango oyebi yango te. Mais vieux, bandaka baloba da ke faut osala jeu wana. Faut osala jeu wana. Si bayebisa yango. Mais nayebi yango na musicien ti. Siko oyo loba oyebisa bango ni. Bato bayebisa kosala jeu wana. Même Douste ayebi moto aloba makambo wana. Mama ezalaka bon, faut que église okesambela bango ekende ti. Oh. Faut bango ekende ezalaka bon. Ah, faut que senga na nkolo wa. Faut senga na nkolo. Wana faut tuna ngo Papi Kanyama. Papi Kanyama. Grand soliste Papi Kanyama. Oh, po nayebi ke bamosusu babaka ya Nzambe ewumelaka. Te ewumela ya Nzambe la apesaka eloko bazwa yango na facilité te. Nanga dino, oyebi kokotuna pe na frère boule na grand boule. Otuni ve na biso Kayi Maduka. Ye pe moto akolimbola bien. Akolimbola koto yo, hein? Koto ye pe akolimbola ngo. En tout cas, to ve na nga Kayi Maduka to yamba na plateau olimbola biso na koto yo babi ke ya Nzambe ewumelaka. Ye nde akolimbola ngo, hein? Ye moto akolimbola ngo. Ah, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Alors Fane Badjo, pour lelo Paris confirmé Fane Badjo. Mikakata dino kutana nango. Pokoma lelo Fane Badjo. En fait, il vient na dino. Ouais. Lelo po nayebana mwa moki ope na Paris. Oyebi ke ba bato bandima yo. Oyebi o contribuer na ndeni. Contribuer po ba série wana à l'époque nazala trop 9-1. 9-1 nazalaka ba kota ba omonaka ba Viry Châtillon, ba Grigny, ba Savigny, pa Maman Irène, Irka na Bengazi, Maman Bengazi, ba Champion Passy, ba Aka Fulek, donc ezalaka eloko oyo osangama lelo po lelo ma donc nakoma beta na Paris ezalaka soirée mwa esalama na Savigny, Épinay. Épinay. So oleki Villeneuve Saint Georges, oyo elandi nini? Villeneuve le Roi. Te, Villeneuve. Vignier. Avant koma Vignier sur scène, ezalaka na soirée moko boye, bato bandobeta kuna, ezala ba CNN. Ba CNN na badole. Na badole à l'époque wana baobeta. Sikoyo mokomsu navanda boye, ezalaka ba Rigen de Olo, ba Junior Senda, mpo basoirée moto anobeta yango ezalaki ba Junior Senda. Babinaka, ah, fana yo mpo oyembaka, mais lelo ma yo ovandaka boye na pane ndeni. Babi lelo ma faut kende ma, donc lelo faut tokende kuna osala mwa bord. Nakoma mpe kuna, nga mpe kaka ngume. Babi to na chanteur mo boye awa ayemba mwa bord mo, baya ko babuda fort, babi chanteur. Encore Paris sono bayebi yo te. Bayo bandima bindimela te. Moto andima oza te. Omona mpena bamusicien bakiti na podium. Oyo mpe bokula bake mbula nkama mpo bandima ngai kemaka moko yango wana. Donc na nakoma wana, siene na buda mabe, abi ah. Uso auti wapi? Auti wapi? Siko yanda oyinda mabe ne biso nasala na oyo maka ya koyinda. Donc nakoma siko bon, aboyaki, mais bana mai lokola nazali mpe na taka moto asola bien, nazali na baya ebele, babimaki efa mata kaka na mata na babi oyemba nzembo ninga bi telefone yemba Zakina. Beta sikoyo, bandi sikoyo kobeta, na beta Zakina, bana mai balela. Nalia mbongo mo première fois wana, vie Dino, nalia mbongo na Vine. Na Vine sur scène. Nalie mbongo. Donc sikoyo na nde sikoyo nayemba bongo, bato mpe baye kodécouvrir nga, nabi ah, fane nde oza boyemba ma boye. Donc ti ekomi bandule mosusu na mosusu, ba CNN bana bandule na bajuvisi wana bazobenga nga fane yo mo mpe fane obi te eleki nango ovanda boye tiaka fo tosala baémission mpo oteka elongi. Ezalaki la mosusu na vai noka vie Dino ndo obenga nga trop, nasunga mpe na kobukana te, naye mpe émission buti nateka elongi bamona la na longwe la na ye longo wana na ndu tondo obeta wana na ba CNN. Après bayebengisa nga sku orchestre mo ezalaki na Oshe wana. Na Oshe pa ya Fonde. Pa ya Fonde. Basalama trop Fonde, donc babi bana Lomière. Bana Lomière. Na ye wana. Na baénergie. Na bajunior énergie, batrezege, bagichouchou. Bagichouchou. Tozalaki mwa ebele, bafwamba na bule lisusu ya vie. Ti tozalaki na bana Lome, tondo travaille siko kontan siko na komofongwama, omona sikoyo komofongwama sikoyo na ba sien succès. Okomi kosimpose mpe. Kuna sikoyo omona makele na koti basie ezalaki vie na Akanyama, mpo tozalaki vie na Akanyama na Bijou de Paul. Bijou de Paul, si. Donc babi Fanel, donc na so bazwaka nzembo, faut totravaille, bi Fanel yoka nzembo, faut travailler. Donc jour ya répétition, jeudi, faut torépéter yango. Yo mpe bandeko ya mpe trop wana na salle na biso wana. Avantage sikoyo ezalaki ya bien, mpo tozalaki na instrument to wana na salle. Nga mpe so babwaki bono ne biso baparti na obeta bandule ezwa na biso bandule bafafa na bavictoria, mais sikoyo naye kofungwa mpo vie so outi na ndako Edino image na bombelo te. Mwa métronome ebungaka mokie, métronome eza neti omona su tempo temps boye bakobetela biso, ezotikala ozoperdre, ezalama ndenge wana mpo otravailla kala. Mais sikoyo la na kozwela ti bandule noko babika nga mo sikoyo avandi na bi te ande tobeta na bana Lomien awa. Donc il faut donc na continuer, nakende mpo ndule me eza boulot na ngai. Ti donc tobetaka bana Lomien, ngai nazalaka 9 1, c'est wana naka na 9 1 inta. Sikoyo etomba sikoyo noko liasa ebeta sikoyo ndule mo boye na Saint Geneviève de Bois. Epai ya Judith Masia. Epai Judith Masia. Si. Mama aza productrice. Asala makambo wana mwa moke. Ouais. Aya boye sikoyo eyinda mabe na Saint Geneviève wana, sikoyo noko abifane fo oyemba. Bon, mpo noko azalaki da vie na ngai, mais nanozwa batante oyo akende mouvement. À part no bandula da tobeta da ndule mo boye à l'époque ezalaka na Tolbiaki, balempela boye wana mpe pusa tovanda no ezalaka te ana poto. Wana sangisa sangisaka. Wana sangisa balempela, donc tozalaki ebele quoi, tozalaka ebele, mais ndula wana toyembaka trois personnes. Toyemba alempela, ngai na Norolias. Tobeta ndula yinda seka ko lelo ekomaka tete ndai maboko bangi seka na ku bato bayebi nango tete ndai te. Siko bule siko nga siko tobeta, tovanda siko na ndule boye siko à l'époque wana tete ndai siko akota boye, tolia mbongo osakaka te na podium, akota ba 2 heures na bagarde de corps. Donc eyinda mabe. À partir wana mpe nga navanda siko eloko akosanga siko na lelo mapare eyebanga. Na ndula ya Saint Geneviève le nake nayembi noko bifane bongo ovanda na ndako mpo ani fo aka barep tandoki barep ti lelo omoni mpe kende je fongwama boye. Donc so totala bien, Emile Elias a contribué trop na vie artistique na yo. Acontribue noko na baconseil tout, na baconseil, po monde ya ndula ya monde mo boye, fo mikitisa, batombola yo. Ah oui. Po ata conseil oyo ndopesa liboso bifane miziki wa musicien, eza toboyi te, eza musicien mosusu aza alinga bétise te, aa motema mokuse. Mais chaque fois ndo oloba nanga eloko wana, oloba nanga etikalanga fane, ata basali yo boye, ndima ngo kaka. Ozalaki na système ya bagarre trop yo. Venga azalaka chaud, nazala lokola nazala système lokola ba Bill Clinton, bababi Ndombe. Obundaka no kaka. Kobunda na fan te, no musicien. Bino na bino ko. Biso na so mozala meka obeti ba wana. Na fan fo na mekita, na fan na mekita, mais sikolo na comprendre, omonaka ele mosusu, mutu mosusu mpe omonaka ele mosusu oleki no ye na oyemba, mais tike adondwa na ye, moto atomboli eza Nzambe. Mokili ekenda ndenge babino mokili baseka yo, mais Nzambe nde ayebi ke oyo tane boye akotombwa. Donc soki otana yo, ah. Sikoyo eza ta na ngai, eya ta na ngai na groupe na biso pusana tovanda. Ah oui, c'est bien, c'est bien. Alors pour la rendre hommage na Grand Calais, est-ce que moi morceau moko ezali Calais Jeff? Ve Calais Jeff, so nayebi nzembo ne Félicité. Félicité. Kala, mais tomeka. Ta mwa ndambo eza bien. Félicité, mwana mwasi suka botende oya lelo obebisi mokili awa e na mopanzi, tala elenge ya paradiso na mipesi nyonso se na yo. Ah, maestro Dustin. Maestro, maestro. Totikalaka be na yo yaya. Félicité, mwana mwasi suka botende oya lelo obebisi mokili awa e na mopanzi, tala elenge ya paradiso na mipesi nyonso se na yo. Félicité yuyu ndeko paninga koka. Mabanzo na ngai makila mokanani elinga yo angelu moateli para para fifi ngodi yuyu para para fifi ngodi yuyu. Elongi na yo mama tepesi para para fifi ngodi yoyo. Elongi na yo mama, angelu mobateli ye para para fifi ngodi yoyo para para fifi ngodi yoyo para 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 fifi ngodi yoyo. Merci, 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 merci. Tosengi na bino exercice oyo omoni, exercice oyo Fane asala, bino mpe boya bosala yango awa. Eza sans tricage, azoyemba bazobeta, azoyemba bazobeta. Merci en tout cas. Tokomi okóma na suka ya masolo na biso. Vraiment nayebi te, toyeba baprogramme ya Fane Bajuza nini. Confinement mpe awa bozobeta mpe susu te, toyebi te ntango bakofungola soki bokontinue kaka epai ya PDG Jonga to boza na place mosusu bokokende. Bon, biso toza toujours wana pa boss Jonga Okula. Mais oyebi ke eza na bato oyo bamusicien mosusu baboyaka o pa Jonga kuna batumbaka ntaba, pa Jonga kuna boye. Bamusicien wana okoloba na bango nini? Bon, nana mingi oloba te, mais vieux Dino, oyebi lelo na poto bato tu bakoma jaloux contre Pusa Tovanda. Ya solo wana. Ouais, contre Djonga. Po place wana Djonga lelo ekomaka chez Djonga, mais baboyaka yango. Baboyaka yango, ouais. Baboyaka yango, mais lelo ekoma chez Djonga. Bato yango baboyaka, oyebi yango? Nayebi ebele. Mais kotanga bakombo te. Te, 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 mabe makasi, mabe. Po bato aka baboyaka, tokutana wana bandule, babengaka biso pene bandule. Ah, Fani aya koyemba boso no atanga kombo moteke boyinanga. Boyina yo. Boyinanga te, na otanga mpe kombo te. Eza ndenge wana. Donc lelo place wana eza kaka comme d'hab, tokoma na Orly, oyebi na Orly, tokoma na Orly. Donc so makambo esili, toza toujours na Orly kuna, tozalaka bafongola ya bafongola, tobandi je ndenge ezalaka basalama trop. Boss Djonga Okula, Bob Djonga, BBC Nzongo, la mère de jumelle. La mère de jumelle. Mama na biso, me mingi oloba te, vieux na ngai Dino Dostin, beta ata moko ya bokabwani. Alors te, liloba nini okoyebisa Emile Alias nde yango tala boye? En tout cas noko, merci, merci ya trop, merci ya trop vraiment. Tomonaka bana tu bakumisa bapapa na bango, bakumisa bapère na bango. Donc ngai nakokumisa mpe kaka yo. Yo oza papa, oza motema encadré, oza na motema ya kopesa, ya kobomba te. Donc Nzambe abatela yo, longue vie, tozala toujours. Mpo ya lelo toyebi, alobi toyebi te. Tomona loke yo beta wapi te, nabeta kote mo boye, yo beta wapi bonga na olobani ka noko Lias. Merci. Référence. Ouais, référence. Ouais, maestro asengaki eloko moko. Ah, bambota trop pa vieux na ngai mosika sika libaya. Yeah. Ah, ngai yo, ngai nde ndoi ya mama, eh. Ngai nde mobali ya mama. Silisa kelasi, yozwa ata mutation na Mbandaka, zwa pete monene na kompani ya leta, zwa pete monene ata na arme e bafami bakoya lokola kaka défilé, baninga kelasi, baninga tokola, bakoya nde lisalisi. Salisa, salisa, pesa nde pesa e motindo nini nasala mbe nakoki te. Tika na nzembata na nzembo, tikanga na nzemba o mama, mama ekomelinga nde ngambo Duster. Maestro. Mekokamwani te, go noki te, bakopesa yo nde kombo maboko makasi, fiele ya pamba, baza na nini? Eloko te, kaka maloba se maloba. Na mitali mpe natuni na Nzambe, ngai patelo na yo, mpo nini nanyokwama mbe, mpo nini nanyokwamaka boy? Tridon, mama Tijakwe, mokolo kokelela okomona nde makambo bolumbu ya nkoba, bolumbu ya mokomboso, bayebayaka ebele epa na yo lokola te. Agence Edino Image sur l'emploi, baoyo nyonso bayaka epa na yo lokola yo ozala assistant sociale, mokolo yo ozangi moto te aya. Allo Françoise Luvolu occupé, allo Abacho yo na réunion. César Ngadi. Ye César, yaya nanga. Cleboa. Cleboa, ye nde asimbasimba mikili, Nzambe abatela yo. Ya lolo swami. Ya lolo swami, Nzambe azala na yo. Ya Wili Kunda. Ya Wili Kunda, Nzambe azala na yo. Mon général de Gaulle. Mon général de Gaulle, Nzambe azala na yo. Angèle Masamba, Nzambe azala na yo. Ngeni Wara Masamba. Ngeni Wara, Nzambe azala na yo. Mama Irène Ikta, Nzambe azala na yo. Irka na Bengazi. Bengazi. Gino Bilele. Superette du quartier chez Maman Nisha. Superette du quartier chez Maman Nisha na Viry Châtillon, Nzambe azala na yo. Azala na yo, azala na biso. Merci, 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 merci Fane Badjo. En tout cas, et ben, ta veste ezala ngadi, atonisa mine esengo. Wana bakulutu na biso, vraiment veste eza ngadi, bakulutu vraiment. Alors, pour la kosukisa encore eh, fidélité d'amour, pour la toyemba elongo tosisa ata mwa eloko ya moke. Ouais, vas-y. Yango mpenza. Qui t'aime, qui te veut, motema ezo refuse. Qui a vu tes désirs, problème si problème. Epai na yo apesaka yo bolingo na kasa. Te mamour aveugle kuna ne perdaka priorité mobali tout. Anga yebela bolingo ya mona kabela yo. Ozotiango na kiyungulu esala rien. Nakokaka kutu te ke osilikanga motema pasi ebela bavaler mambu de pouvoir leader de l'autre côté koswana na ntango akobunda na mpokwa soki alobi a akomaka ntina w anga ebela bolingo amonaka bela yo nodotsango na ma esala Ya Lolo Swami, Ya Lolo Swagi, César Ngadi Cleboa. Kosokola na mvula eza synonyme ya kosilisa posa ya mai te. Mopepe zwa pepo ya kokanisa bombo nyonso tobivanga na yo lokola papa Ojombe na mama Antoinette, fidélité d'amour. Mezwe peto ya kokanisa bombo nyonso tobivanga na yo lokola Rais Kobambe na mama Elivelebe, libala bosembo. Merci, merci na 5 étoiles de l'aube, le véritable diamant noir Gisèle Wumba, mon général de Gaulle, ya César Ngadi, ya Lolo Swami, Maestro Dustin, Pane Badjo, Pane Badjo, moi Bambote, Pane Badjo, Bambote. Alfred Kabeya, Alfred Kabeya, balobi donc 10 à match, 10 à match, donc tobosani te Jimmy Mutetela le cardinal, Deolo, Misha Matondo, Champagne. Merci. Edino, yo za fin, moto aleki yo aza te, oza suka, libulu ezanga suka, mokako swa kende kende kende, donc yo leki. Edino image, eloko na kosenga yo, chicote bango. Edino image, panza sango ya Congo.